Mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive. Nanamela nani, nanamela Yesu, po azali bolingo. Nanamela nani, nanamela Yesu, ye azali bolingo. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi, soko meli ekitisi motema. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi, soko meli ekitisi motema. Nanamela nani, nanamela nani, nanamela Yesu azali bolingo. Nanamela nani, nanamela nani, nanamela Yesu azali bolingo. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi, soko meli ekitisi motema. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi, soko meli ekitisi motema. Le dernier jour, les dents. Mama bawa ya abani babala yo. Sololi na ndenge ya lozito. Mama moko respect, mama moko soko talika mama wana ozomona mwana yepe azandenge wana. Ozomona. Oui, maman boye bisanga. Donc garçon draguer nga nzela, nga na vandisi bino na banjoli sabino ke garçon ma draguer et puis maman ba moi se permettre oya. On a ke nga na mwana ku no to nyanti. Na sens ni. Kolingati na ndeni. Oh, nga na nyanti. A draguer nga landa nga na linga kete. Siko aya awa yo sana. Bongo yebinda kuni. Je ne sais pas. Naza étonné na évité na tikala olaxa maman na bango adresse na bisoté. Mais envoya d'abord sa maman azali mobali malamu. Siko ngo bake bomona yamba na bomona na kate. Bokuta na kate, bosola kate. Mbala mama na bango aliongwe po ke wesa mama na bango ke no mwasi na ngai wana ke ne kosola ba parana. Est-ce que yazadi di boma? Ma papa, mambolo bangezo lekelanga. Garçon draguer nga na nzela alandaka nga na nzela nga na lingi na ngai yete. Siko mama na bango alongwe pa na inde aye awa aye kosa nini ayo loba na bino ni. Aye kuluba na biso boye, il faut ba yakubala. Oh, il faut ba kwela nge vwanda kentu ya injo. Oh, no kentu ya bavwa. Sike li bale changer na ngo forme na ngo ndenge eza mobali malamu to koma ko bala kama mibala malamu. Famia malamu ote mutu papa na bino famille le kweza ki malamu. Le kwa pa za mobali malamu mibale ebele balanda kanga yebi. Na bala kai pona nini? Na bala kai pona mobali malamu. Mais kasi ebandana bino mbale. Ekasi. Après yo memi pas parents non. Et siko yanga po ani ils ont changé forme. Po maman wana nga na ebiete, garçon wana nga na tutika likoko mama na mobali te et comme ya babi ya kwa ko vandisa bino ba bala nga na ndeni. Bongo mwasi mbale bakoma ndeni. Mama na lingi te. Akeno luka mwasi na obala ya ba ya obala nga sans consentement nga. Ya presque na. Siko ngo bolingi ka voyi wana. Mama mobali obino boyebi o nga na laksa bino eza janvier. Oh nyeso ola kisa banani. Mama yo yebi joba. Banga kabiso te pona nini. Ola kisa enani. Naza atine na katanda ko. Okobala mwana mobali wana na yebi sio bongo. Soko bali mwana mobali wate lo banga sana na mama na bota ki. Mobali uzo pela mobala oyebi. Na yebi ete na komona eba oya samedi. Ba oya samedi. Mindele écoute baloba. Mieux vaut un démon que tu connais qu'un ange que tu ne connais pas. Mama na ye ko ya vanda mama na vanda kata kiti awa ela kisi comportement mwana ye bako ya samedi atoko ya babango okozala awo ke pate na okaba fungula na ndako okobima te na ye mama mwana na end ba ko se ndumba likola présent ko kasi ba fio bazo ke end kuna ba se retrouver ba osala kindumba kuna c'est parce que Monica muntu ayebo ayebo yo lubi la kaka end. E bongo bano yo bazo kende Dubai bazo suka kepa ya bambua ba fiba. Siko yo kona Dubai yo. Oyebi batute ba yebi bino ba kamambangale. Lokolo nzimike bokutanaka. Lokolo nzimike boyebani na ye. Bokobala oyebi ye mama na ko ya bongo te. Mama na ko kota na porte ko beta porte te so ko yebi ote. Aya kokota na kati ya lupango. Mo teke ba bata maboma. Ndeka na yebi ba. Soko meki ko bo samedi.
soki bayebo esamede miko maboma priska bakude tete eza kaka yo ozoloba naye kaka bakude tete nga bangudi yako ezali kama telekoyo toce pose kaka baage yango ekei me bakude tete eza kaka okomona yango samedi so osakani mpona zako nyata yo wana ozalaki komona yango okoyokala bino soni bato baoyala nga nayebi nanga bango te okotela mwasi opesa emila sobasoboya baleki kosuba na bilamba oyo yo babokoli yo na mbongo ya pasi ngwaku mobali te bino bozi bakompromis na bino na mama wana na ndeni okozala samedi pote okanga ma 6 yo ozolingo kaba mwasi na babona ye mutu makasi ata mtonga lelo te bopese quand même respect lelo sorfait ka ke bino ba nyama jorvi nani wana nda ebemba jorvi solula na kibwanga mobali boni bopesa ka kishasa mobima na bopesa ye mwana bino mila mwana azape mwana mwasi ana aja libala ngai na kobala ete bani yo bakubala yo fungula Sibula unakoza kutia wana zoba mwana kibwanga ntu akoka santimate ngudi akutata kumamaku salibet yo bima libane na tete opene loko kwa ta oi nyamu kwa salibet Pole nini? Yo kule boye pale bino. Azu ba yo ma famille na bino penda. Ya famille na bino. Yo kule boye pale. Azu yo ma famille na bino. Yo mone. Bolole penda famille na bino penda mo ya zui. Yo bo badaka kusala nga wechi. Yebi mwana mbaya. Ndo alubero wana badaka kututisha ngani. C'est ça. Bon. Meme kana betu meboki dangesa mu soki na kamati ba décision nga moko lukudu bake oh non tu as fait ça seul il fallait nous contacter d'abord alors j'ai préféré mieux de vous contacter muboki là aussi Fabrice Mola lukudu baza kuya Kinshasa na Sorgan Cheka pour que bazalawa mais malheureusement barata qui vole bon awa ngenge vana vous allez m'aimer déjà Priska apparemment za kukomprendre loko za kusala te wana mobali yayi bakuzaka yandi na mama yandi baye awa tusololi il faut ngetala famille bakena satu ya kento usomona mobali prena azali na posha ya mwasi na ye parce que na musala na bangu c'est obligatoire faut ni kwela opportunité ya nene faso yayi bakala tena kusala yopo za kusala mobali ya malonga penda linga bala Priska mama mobali ya malonga monani abala Priska lingi te Priska lingi kaka voyou na ye wana mobali kitoko bazana comportement bien na famille na bango ba ye penza awa na mama na ye na ndako awa pona kaka koloba komila kisa awa parce que mona mobali ya voyou wana wafinga kabiso wana asam ena mama na ye po ba ko ba keno to za besoin Priska to za na posa ya mwasi bo ya kusala nini mama aswa oui nazolanda makambo nyonso ezoloba nazoyoka basusi na bino ata nga mpe ndenge naza boye ntango nabotaki mpe Gabriel na baage moko boye ntango azozwa mibali nazala koluka mobali moko boye puiske asa koli aza mela te puiske na mobali oyo bazalaka wana abetaka ye afingaka bino mpo nga mwana wana nafinganga te afingaka bino mpo bopesaka ye nzela bofungwele porte akofinga ye nani akopesa nzela nani afinga aza nde voyou nani akopesa nzela yaza kufinga biso parce que biso mpe tutalaka ye kaka bongo afinga po tutiki ye ozomona bango mibale seke bayebani malamu koleka
balala sikoyo linga lubani bino bokoki kokabula Priska na mobali ne te to bokoki kokabele mobali te bokoponele mpe mobali te eza teke mobali wana lokola longwe kuna na mama na bango bana mosusu baza na bango baenfant chéri makambo nyonso koloba na mama yoki na yake na ye ata babi mama tikanga nakende obunda akei patiki ake obunda mama tikanga nakende oyiba mbongo na banque ake patiki ye. De quel droit tu te permets de venir chez moi? S'il te plaît, Prisca. Ne t'ai-je pas dit que de ne pas me chercher? Écoute, et puis on se bat biloko no ye n'aurait pas biso ba biso tola lanzala. On n'est pas des pauvres. Toi on a besoin de mbongo no c'est minable l'argent, j'ai pas besoin de ça. Ne me touche pas. Naïbisio bien que je veux pas de toi. Oh comment t'es là no bango wapi? Na lingi yo te monsieur. Je veux pas de toi, j'ai mon homme. Tu peux me comprendre. Tu sais comprendre ça. Tu sais comprendre ça. Je peux te faire comprendre une chose. Me faire comprendre quoi? Que tu es venu chez nous à mon insu pour laisser tes minables histoires. Non mais j'étais venu pour te voir, à ma grande surprise, mais tu n'étais pas là. Je suis qui pour toi? Nazana n'est pas là-haut. Oyo talanga sur base de quoi? Pour tout sur la nini. Tu peux pas m'accorder une chance. D'accorder quoi? Je te dis je ne veux pas. N'expliquez-moi mon nini. Na le bango na lingala na lingi yo te naza besoin mobali lokwa yo te j'ai un homme na mobali alingaka nga monika omona ko betanga na balabala na c'est lui qui j'aime. Je t'aime pas. Non lingaka yo te et non komaka moi sinon ata mukolo moko te. D'accord, c'est bon. Ça ici. OK, je le mets dans ma tête mais seulement écoute. Et puis mbala sima. Ezama etene non sopelo. Ezala acide. Si tu continues arrête de chercher ma famille, arrête de chercher. Tu oses me toucher? Non mais tu oses me toucher? On est dans non. Mais je me fous de la rue. Je me fous de la rue. C'est comme ça qu'il a besoin d'un gars ça la calme pas na haut. On me sur la nanga. Mais pourquoi t'es pour la famille nanga? Mais tu m'as appelé, je suis venu te voir. Mais dis-moi, tu n'étais pas à droite c'est toi. Tu as accepté mon appel seulement pour me rendre ridicule? Mais je t'ai appelé pour te rendre ridicule parce que toi tu m'as rendu ridicule. Tu aurais bien me dire tout. Écoute, tu aurais dû me dire tout ça au téléphone. Tu m'as rendu ridicule devant ma famille. Moi aussi je devais te le rendre. OK? Mais c'est quoi? Moutolingité. Si on s'en a besoin de ça, vas-y, il y a des orphelinats. Mais c'est pas chez moi. Et c'est pas ma parent qui a bienveillance. Excuse-moi d'être venu, mais sois-en sûr que je reviendrai. Akepe atiki. Mais bolo batende ke o Priska ndenge zana mobali wana za malamu o yazala kana yaza voyou aza mabeta monsieur kole nende yango wana. Shoki na comprendre. Bana pensa yo na tata mukolo na banda omone mukolo makasi. Na bande ko zombi wana. Ti suka musali ni bofandi pe boboto ba Priska. Siko ya Priska yo lingo te na sens te makambo zoloba. Lingo te makambo zoloba za sens te papa a Priska zaki responsable afinga kayo. Azaki responsable afinga kayo. Différence à 18 ans ya. Oh. Donc etendenge na vanda kana famille bino lo. Okubana nga koki ten tono to inyoka ko te mbana nga koki na nga. Est-ce que bon na nga koki na ngai mama ko ba dilo ko wana te. Koki na ngai. Mara moni mama na bino. Mama na bino apparemment ndire problème mutu izale ka. Boponela ende mobali te botika ye moko apona. Tika mama. Wata mobali alinga bala ye. Yo do bandi ko lo makabo eza na sens te. To ponemba ndemo ba to mona malonga ye wana. Priska yali na bengo pe ko so na Priska. Ye moko azomona. Ye moko azomona. Koko pe. Ngana solo na Priska na misu na bino te. Mutu azali mutu. Ngana obenga Priska nga moko na solo na ye na lobi ke Priska oza mukolo sala vie ndenge za bo age zo kele na age bo so komi bo. Na oloba na yango. Penyo shiri mutu normal ezali te. Bati nyosho bati mutu. Oh, mutu normal azate na ye. Mutu normal azate mama. Seke yo psychiatre ya kawa. Ya kuyandenge nini bato mituba za kakao mutu normal azali te. Boko mukende na bino Gabuye. Rukata renyo. Gabi. Kotozo luba likambo eza ya normali. Vous commencez à me tutoyer pour y avoir un moine qui a beaucoup ça la choix de exemple, ça vient de moi. Moi j'ai épousé. Ngana ya kite pour na kubeta kayo. J'ai déjà ingéré qui chez vous. Na je vais poser une on va ko beta te poser qui j'ai kola. Mama nini ko mama problème ni boyi. Unoza na makasa ocha mutu liboko te. Priska za goko na ngai. Na ko benga enga moko na solo na ye pona makamu na ye. Même le moko fansa nga réunion boyete za ko to tonga to lia mwana. Kasiko?
Ma mentalité inférieure. Vous raisonnez. Yaya eza supérieur au Kenya ko na mwana muke. C'est pas normal. Yaya eza supérieur est nani Kana zodu bangamo ko mais maman na yo acha kukota makambo. Kabeza na age na yo. Oh. Acha ndenge ni. Kabine mtakanisa ke vie suki libale za wenzekanga. Uzwa kimbongo. Oh. Fallait pour moi que soit pour moi ça lingaka yo. Amiye ba na été lobby na ye. Oh, baninga ba raisonner 2030 yo so raisonner ka lelo. Na tout raisonner lelo na dubi. Je parle pour ma fille. Ni bali bazuwela kukufa kwa nini? Soki kufuna mama. Bazuwela lelo kufa teni sio so kufa kufina age na yo. Yo kanso kufa kufina ni 80 seko. Yo pe mbali yo kufa déjà. Tika. Ngambali na nga kufa. Malaka ngaka oseko yango moni alliance lingwa. Quand ça n'a pas joué, mais crampe dans le colo yango wana. Crampe, j'attends parce que je vois les jeter. Amenda kama jeter. Ayibi kendeni na jabo na shaka kama cash. Wewe kani shate na fandishi familiali na yo bazo répondre nga mabebo ina kuzala ne shengo. Puisque pourquoi me raison? Ok, déjà 31 ozokende mwana mwasi donc mwana mwasi kaka te mwana soki abotami à partir ya age oyo abotami age ya inconscience eza de 0 à 5 ans totiaka de 0 à 5 ans eza mpe age à risque mwana so akomi longwa 5 ans ti akoma 10 ans aobando sote azosala nyonso azosala lobi na ntongo alamuki mpaki classe babenga yango énergie de l'enfance kobanda 12 ans ti okoma na 17 ans adolescent kolongwa 17 ans po oleka 18 ans okoma ntina ba 23 ans okomi adulte vedi kozala adulte bani deja banda na 18 ans soki okobanda 18 ans ti okoma na 31 ans tiango ka 30 tolongola nano po lokola na okokisi te 30 ans 12 ans déjà passé na kati ya 12 ans wana okokaki kosala mpe nyonso okoki kobala oboti ozwa ménopause te me opemi po so olobi na osuka na kaka na bana 4 okobota bango panda 12 ans ta mosuku tasali mpe ka 9 ans na libala po mwana liboso na mwana mibale bakangamaka surtout so oza na moto akooriente priska seke okoki mpe kobala mwana mobali oyo afingaka bapara na yo oyebi mwa mobali wana afingaka bapapa te eza nde papa moto alongwaka place ye aza azomikitisa na niveau ba jeune garçon eza nga na age na nga boye jamais papa komona wana mobali na nzela ayembala moko abandi kofinga mwa mobali wana bandi kokangi na nzoto babunda jamais papa abiso ka papa asala yango na mama meme mama abe pakoti mama wana noyebisa yo koko ezaka nga mona okaa na soni esalamaka te omoni nga na age na nga na mobali na nzela so osepeli te benga nga zela nga na ndako ou bien soki omoni ke mamu na osala esepeli so te okoki osignale te nga ta priska yaka oyebisi nga te ndenge oza na mpasi otelemi eza bien te sala ozonga na ndako osala boye mais eza te komoni nga na mwa mobali na nzela obandi kokanga garçon wana na nzoto obandi kofinga ye so mpe aza mutu motema mpe soki aza mpe mutu akozala aza mobali na nga mais bien sûr aza mutu aosupporte mafinga mosusu te aoluka azongisa priska otomboki makasi boye pwani koko natomboki mpo na raisonne mambo wana nyonso mpo ekende na ndenge mabe koko eza ya solo ya solo na mpanzi na ye na mpanzi ya mobali na mpanzi ya baboti na eza na mpanzi ya baboti afingaka baboti abetaka baboti afingaka bango donc azosala c'est comme si papa komi camarade na ye papa yebi eloko nini osala donc un d'abord mo mobali na aza na niveau na ye te ana eloko te otana makambo ya niveau te parce que eloko oyo otiaka na zolo wana ememiso mpe ka mibali ya balox koko te teka komeka koboya te nga so na opesa moto conseil ameka kotia liloba se ekomi conversation vedi tokoki na biso mpe kobunda do so na oloba kangaka matoi yoyo kaka ya mabe mipesila réponse na kati
donc soki oyoki ka sango koko azoya oke odésactive eloko na yo wana otiaka na zolo bosolani non père wana azalaki camarade intime ya koko na nga yana ma mosusu koko na nga asala na butu na na moi nga nayebi te so koko na biso nayokaka azalaka cor koko nda fongola nga ke te koko na bino nda otambola es important oyebi ekozala na raison parce que koko na bino benaka ncor po aloka oui aloka po moto bakilo bamapapa yo moto bapoto nga nakebaka mikili mpo na kokoma yango non nakendango so lingo olongola poti na biso moninga tala ya yo jorvi mo ndenga na boye naboma nzoto te nalukaka te mpo nayebi nasala bolamu moko boye nazelaka nzambe apelisa motema moto wana moto asunganga nga nazelakasongisongi oyinaki impolitesse moto okoya kosala bolamu jorvi omoni impolitesse kisongisongi eya basemence oyo nzambe atie na kati na nga so nasaleli yango eya lisumu te me nga nabetela se te na bolamu nasala motu moko boye malgré tout lelo bacombo ekangama bayambanga su te me nzambe ana bomona aza toujours na espoir ata lelo tokutana bongo samedi papa nyonso mama nyonso oyo mwana yo akomi na aza mokolo azobala te oya tokutana limete tokotambola elongo ce pays doit changer ce pays au combattant maman o mwana yo ya mobali asalaka 45 ans asalaka eloko te mwana oyo ya mati abalaka te yaka tokoteka ye na parti na biso nde tokosunga na goma tokosunga mpe peuple congolais avokende réunion babengiso tala veste ya moto azobengiso tala pantalon ya moto abengiso naloba yango bien mutu oyo nga so asali gouvernement kozala porte-parole na nga yeyo omona na idéologie bandeko abanda idps na ntango papa abonga te bongo na ntango mwana ndako obonga papa kufa bango bawelela baimmeuble bawelela mbongo nga nazokaka moniere na veste d'accord diji otangi mingi papa nana poso olongola vie ya koreve bien que tobibo tozana espoir d'accord tu sais dans la vie na deuxième république tant na kota na ndako na buka kiti oyo maréchal ando vandela je dis moi je suis un combattant mon cher soba la longoli veste oyo au monde a caché la victoire ça veut dire que toza tolité d'accord bio de kosanga olaksanga pota mobo to tumbanga so nini babetanga nzoka makwanza d'accord c'est tu sais non ça même responsable blague à part to kenya na weya to tali bio na dino c'est comment attends pour na Zaïre bato maeli ba joa vite mais bato ba courager nde ba joa vite c'est pas d'accord courager yo na maeli bosangana ona lobili l'union fait la force c'est comme on a tout ça les coalitions digitales na décor mon cher ceux qui n'a ce pouvoir donc il a eu comme des frères c'est la famille omoni mungongo ozobebisa obela na balabala oyo boketema 10e sozwika mégaphone olongoli kombo ya chichi otieka kombo ya yesu osali mbongo na vie genre vi ozoloba dio na ngai omaki bakourager batababule avanturier genre ozolobake ngai naye dio esimbi papa olingi tokajonge dio ayo na mwasi no vi nino mpona obetaka mwasi na balabala mwasi aza nyama mwasi aza mutu mwana naza mwana moya ya vie bien tangi alingi mais tu n'as rien biso to neto yebi boye zela nanu biso neto abo to yebi ke to vanali kelemba lo biso na olie pas décor lo bito olie pas na yo change biso neto mon cher boya na balisa na sabwe papa bino mi bale simbi ngama mbosa na kokota d'accord à part nga tuna na ndenge nini mon cher nga omondi ba parents onyo tu bana bon bagenda poto baboka ngunda na komba parti na biso ba rémunérer nga mon cher biso mikoto ata mobali soko moni otula tote obi ke yo vivre en rêve nani d'accord mais dans la vie faut rêver faut rêver siko musika
Yo zo revega awa papa. Comment ça? Yo landaka loko a parti politique ne sala confiance babi bon. Loko la papa na biso Etienne Koufi. Verso mutata yo azate diji zwa. OK lobelaka. Allez balati 100 kilo moko o vunga. O za veste c'était vunga. D'accord, un jour tu vas me chercher. Où? Un jour, tu vas me chercher. Où? Quand je serai là au bureau, je vois des militaires battre les mibou. D'accord, on va battre les mibou. Moi, c'est là. Mais c'est la lutte continue. Le peuple vaincra. Un jour, ça va payer. Moi, c'est au moment ma tête pour qu'il y ait des gens dans les alimenter. D'accord. Au moment où tout est là, tout ma tête tout. Arrêtez-moi ces vagabonds. Maleka bino na bizi. Nazo batiaka ngo na kati moto ayoka te bosola na biloko mwa kati koko mkanga kanga soko oza na posa koporte moto conseil po ayoka to ayoka te balobela yango na tonalité oyo olobeli yango te donc nayepa mankaki respect yoka respecta Jorvi eza question c'est bien otuni motuni yango mpe mabe poso otuni yango epa professeur aloba no bima libanda c'est que na cour na yo kota lisuti ozoyoka bana basi entre bango basololaka ya presque ye comportement mobali wana est-ce que ozomona avenir ezali neti nga nazotuna presque na mobali wana avenir eza te yo ozolinga okende nango na phrase na chemin détourné ye azoya nango na raccourci yango moni ke alobi avenir ezate presque mutu nyonso alukaka libala mwana mwasi oyo azoluka yo mwana mobali oyo azoluka yo azoluka na baboti na ye nzela moko oyo yo mosani asalaka Oko aza ba projet na yende eza wana kala mingi to projet c'est bien na nzela ti mwana ma ko na nzela mila na makam na ngai te uzo comprendre te mila tika ko na mila ni vérité c'est la mila Oko aza ba projet ndenga aza na kala mingi te fa ki mitir aza passeport passeport azwaki déjà vie na ye mo boye baosolola ndeni ye nde moto aosalela ye kasi asala na affaire étrangère fo abimisele passeport apesaki ye déjà mbongo bon fo apesa ye mbongo il faut ozovivre na illusion olingi motu makasi me lobi eza te mwasi nyonso ndenge eza wana kolinga te okoma kokompare yo ya lelo na foto ya 18 ans passé tala ndenge nazalaki ta mibali balukaki nga ta kutu mwasi aza mwasi oyo mobali oyo azolinga yo akozwa ta mosusu lobi akozala ta kitoko te ta mosusu libala na ngamu na ngai nazwa ngo mobali oyo boza na ye ta mosusu bozovivre kaka na sentiment yo olingaka babeta yo olingaka ta mosusu mobali oyo afingaka baboti olingaka bogar mobali oyo atikaka mwa nzoto libanda mobali oyo azotika nzoto libanda atiki mopende libanda sika aza kaka na posa yo moko te aomona ka priska moko te aomona bapriska nyonso ebelebele bakoko donc okoki kutu kosenge mbongo te po ye moko alukaka na pa bavie na ye vie yango asaka na affaire étrangère donc vie mosusu ya komemela Turquie vie mosusu ya kokatie mai sans tenir compte ke motu mosusu akoti kaka na mai aza na mposa boma bino nyonso na mwa tonga na ya kotobola eloko ape mo bomakelaka po bobimela Grèce nzambe abimi batela nga mpe na batela yo mais sikoyo ndenge oza wana tu devant un fait accompli libala to célibat mobali oyo aye azosala ana mbongo na ye déjà to voyou oyo amenasaka baboti wana nga nalingi na ngai ye te nazoyebisa bino no bana mobali oyo namoni ke aza nango te noza nanga très à l'aise mais na Jorvi atande aza bapiaka na ye wana na se sentaka très à l'aise mobali wana na bamilio na oya nango ils ont intéressé nango ngata en tout cas pour ne pas vous léser botika ya kende bosalisi badépense azosalasala te mpo nga na omona c'est comme si azolona ne na mabanga nalingi na ngai ye te koko eza nango problème te kolinga te tokokango na makasi te mais ntango ozolala la nuit porte conseil et puis singa lisungi ya molimo mosantu mpo na ngai naomona lokola Jorvi aza bazoka oyo ekangami na pantalon ya mwindu na temps ya mariage bato bakozala ebele mais mwana mobali wana
aza lokola pétrole oyo ezoya po elongola bazoka wana nga nake na nga papa lali bone lelo njole leo ne mkola makamu boni adawuti ndako te na église na kati kutu tama bitosalaka priere clôture nga na bimi bazosala yango nga nazobima bazosala yango sans mpe umekimi priere clôture na kimi te tama bitosala priere clôture nga na bandi kobima mosala nzambe azosala tina koma na porte mpe sina bato yango bazwi retard apesi papa ponge presque aza bozane taza kuna te oyo bapesaka te neni aza te nayebi te soki dushe onga na koti to chambre onga na koti soki eza ya bino te nayebi te peut-être misu nanga loko ekufi kee na kotala ole na saute la place au saute yaka la place au saute zwa téléphone ninga bato wana baya saute oui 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 Bonjour maman. Bonjour. Voyez, hein? Bonjour maman. Bonjour. Vraiment. Merci. En tout cas, voyez, il m'a là. Merci maman. Mila. Maman. Hein? Hein? Quand tu cherches, Gabi. Papa, il faut signer moi. yo sola na na gabuya na sola na ba Kene nani? yo sola na na gabuya na sola na ba Papa. Gabi yakari. Yaka so. Nga koko ya puista. Ah, ok. Ngam na bodi penza mama na ye. Ah, vraiment, enchanté maman. Mais bamekuisha fo benga mwana na yobi. Presque azate na ndako. Mama. Presque azate na ndako. Abimilele ni. Na yebite. Mais azalaki kuna na shamba. Azate. Aloke partout presque azate. Segeli lo solo na bango ngala zate. Papa otiki na mikumba. Kasi mama na yo azaliti. Otiki na mikumba mama na yo bino mibale lo solo. Mama na yo azalaka munoko lo solo la kuna. Yaka nanu boy. Yo luba na bango tata sana diare. Mudibuza kuna. Vraiment nga koko o aboti papa na mama azaka sute nde yango wana. Kiso suwezaka ndenge uza mbali ya Priska nga mutu na remplacer nga na remplacer natindi ye musika na bilelo nyonso akosalaka lokola nga de mwasi na eponga koko nabisi bango keke kaka nde kila oyo ayo ezali vandako ndenge osalaki kapa na ngai mama peta mama na makambo ebele napekisi nga bi mama tika bi jamais nivandelaki nga na bi nga moko Priska. Maman, moi je tiens tellement cette relation jusqu'au point où on a tout ça la makambo vraiment rapide de peur que Priska Lumananda quoi et pas nangai. Et ben nos vélas. Dans la force en bâti. Oui, mais l'énergie c'est ça manger. Mais c'est la fois où vous doit bandi monnaie les Papa les gars quoi? Non, j'aimerais vous parler.
naluba na bino moi quelque chose. Ce n'est pas comme ça, ma introduction. Na yo muto di bandi. On commence par saluer les gens. Oh, bonjour. Na yo muto di bandi vraiment. Hein? Yo zo sangana na bano ya miki ozo kupesa bango éducation te. Hein? Prisika esi abala. Non comprendre. Mais comment ça fait-il les camarades na bino? Jorvi. Yonga uyebinga ite, zali kufungula munoko lokola libula weso uyebinga te. Onga na pukolo, luko malembe no. Nazali camarade ya wendo te, nazali vraiment ndengu za kumona nga tata ya Prisca. Ngana ko betoli so bari bango. Yo za wapi? Yo za wapi? Yo za wapi? OK na ba Congo ko bosala nini oyo ya bana ba Congo babengoni. Nini? King Tweni. King Tweni. Je suis le fondateur de King Tweni. Eh bongo yo sikoyo. Yo fondateur ya bana quartier Vaurien. Tigelo ba so si OK. Vaurien. Alini. Yo zote ya baleki na yo te pona ni. Plus que ça bala. Bonu bana Jorvi na lingi ba la chaîne. Yo mna ko solo. Ngam na ko solo. Ngo solo. Do bana musika. Solo. Solo. Zonga sima mna ko solo. Lo mama baba musika. Alungwa wale na ko bana yo wa. Yo kapene solo etufe yo malamu. Prisca said. Prisca oyo Jorvi aza kukenda kaka kukubima na ye lulu bana ya keba. Prisca ni akutana shop. Lulu bana ya keba. Excusez. J'ai une intention occupée aussi. Je suis occupé là. Prisca ni solo. Mais oh ya bana mwana nanga. Comment ni vieux? Soko manqué na nganga mona manqué mutu musute. Puis fonga na pesa yako. Et puis na manqué ka une fois na. Yo mo pele yebino ke ba manquaka. Ba ya kandebuli. Hein? Omoni janvier ozolo belana. Tokutana na to vanda atolia atomelaka. Mais jamais to beta lisola Prisca na bino. Prisca za antiquité. Yo misoki mila soki nani wana. Yo komo ye na ndeko na bino to koko na bino bata minani. On a kisi bango biso. Hein? Na oloba na yo. Otola chaye musapiko ni. Manqué. C'est pas les arts depuis que tu fais compte, ok? Yo en français. Yo en français. Donc on a de temps ça va français ça. Voilà genre vite. Papa, papa qui t'a bango non. C'est pas ton problème. C'est bon, papa, c'est bon, Toyoki, c'est bon. C'est Yo, moi c'est solo. C'est toi là. Ici, ça pique. Ici, ça pique. Et toi là, ici, ça pique. D'accord, c'est bon. C'est toi ici. Ça pique. Et toi là, ici, ça pique. Toi, ici. D'accord. Yo, Shoba, ici, ça pique. Kwa namonaka ye te namona mpe mama te nga na bo mobala ngo azobala nga na koyeba fami te yango moni nga kutu na na problème te problème déjà musala nde loko aza deya na grade il faut bambatile grade ezosenga mwasi na ye asa bali na ye mais omoni mwasi na yo yeyo mwasi akoko biso mpe na coutume na biso na baluba ezalaka bongo ezalaka bongo koko azalaka lokola mwasi ya nani Mila mais moko mpe photo tozongana na coutume bon ye Prisca aza ngai
Ah, ok, Mila. Kasi yaka na banini ba secret na ba baguni ba pesa ki. Ah, ok, makanisi. C'est que tout le monde a pris ce qu'elle est loté. Non, mais ça est coutume. Moi, je la coutume. Moi, je connais prochainement. Mai ezate tobana na mai après tokomela masanga nsima mais toutefois tosolola nano so tokomi na niveau oyo esengi ke tomela likambo eza te. Merci beaucoup mama. Bon biso nga vraiment aza pressé te aza pressé yeyo yo considéré déjà obali. Ok, bon. Nga mona ndimi ti mutandi ma liboso moi c'est mukolo sima ya mukia. Ah bon. Azaki na makoko na bengani ye. Ah, bon, on comprend, vous avez petit mais c'est il y a problème. Problème exact. Le colo zo bala ngai. Mais papa zoni oui. Papa akoya na ye ba kelo kasi zala bongo ti lokola ngana mwana zaki papa pe moya zala papa siko soni wana soni lokwa mama bande mama boti ngai bon sikoyo ngas na yebo ba papa leki ba papa kulutu musu bazana mbujimai musu bazana na libana boka balobi mama loko eza yango prédote tozopesaka pole tosomba bakazi ya masanga toye nango kaka mbongo na lettre na biso eza na kati awa oyo tozosenga loboko ya mbongo so botangi borépondre biso so tokoleka dans 2 semaines dans 3 semaines mpo toya na dot soki bolingi bosala mosiki tozela problème eza te so bolingi après quelques jours ekodépendre na biso bopesa biso kaka mikolo mibale misato biso mpe ndenge bino bokutani na baboti na bandeko mosusu biso mpe tokutana na bandeko comme ça tokoyeba ndenge tosala mpe tokomi liste na biso puiske omemela bino soki amemeli biso mpo nga nazosala makambo nyonso normalement na coutume na biso mwasi abimaka te papa lekile to tata mwasi nini kotalinga akokai koya mais lokola baza mosika babi non yo représente biso tata mwasi mama leki nyonso siko soki bino bopesi biso jour eke biso toye tozwi partir na biso ale biso sikoyo tosali programme na biso bandeko baye toye tobali mwasi na problème te mama problème tatuka toyambi bino motema polele tosepeli mpe na mwana azomona na responsable mama ebakata mwana rais bon siko na moma oyo tokoki na biso komela mai na biso biloko tolambeli bino biloko nasada kalingi mwa makelele bakelingi mwa ndakala nasali pondwa mai camarade nanga ndayelambelanga pondwa mai makenena asali makenena. Tu sais que moi je n'aime que toi. Il n'y a aucun homme au télémanilo pour me dire que plus que je vais te marier, au remplacer Jordi Nanga. Il a eu l'audace, le mec, qui a eu le monde à tirer par parents Nanga pour leur dire que non, on a besoin de la moi, on a besoin. Je ne sais même pas, chérie, comment est-ce qu'il a fait jusqu'au Komati et pas ma parent Nanga. Enfin, ça bango, et ça bango que non, moi je vais me l'autre fois tu m'avais dit que ça non, l'autre fois tu m'avais dit que beaucoup de temps dans Zela, garçon, soi-disant, Aaki, Ando, Lingayo, Banine. Ça aurait été que vous avez un chérie, j'ai tout dit. C'est quoi, il y a des gens qui ont un peu de mobile, il m'a dit qu'il y a un genre. Chérie. Obosaninga tena tuna yo bosaninga sko yebisanga muto olinga yo na balabala wana esilite comme na mamanda ko abani si papa bino abani si mère na bino bongo bitinga na kelo beti le lisulu chérie pour nous en a bien compréhension loba après vous répondre ni après ngana sili ki wana j'étais fâché na zaki sko ndaka no bo dako kisanga kanda afina bongo sande ni mama loba ni papa loba ni maman va se plaindre na bango vu que aele bango ba provision apesi bango na mbongo après yo pondingi
Non, chérie, nga na silika ki nga na yebisi bango comment est-ce que bokozwa mbongo mobali moko boye. Non, chérie, bino bina bamemi trahison. Chérie, na silika ki nga biso aujourd'hui ayoki makambo. Neti ba bino bakoboyanga neti na ndenge. nayebise bango tozanga na bikino boyeboya aujourd'hui ndenge boyebi nga na aujourd'hui na mesana na aujourd'hui toza so nzambe asungi biso oyebisa bango kokabelanga ba $10 na mikeli chérie nga nayebisa bango que c'est toi qui prends soin de les garçons na mère na bango baboti courage beti na pale ba nafingaki nafinga mama ya bango elo nino oyo ba esaliki bango ba neti pa bino basepela na bango eza nini bango baolobaki noyo eza nini yango nga nasangi oyo Mais oui, aussi maman c'est moninga. Si c'était dans la politique, coup d'état, enlèvement, détournement. Malembe. Mon cher. Ok, Langa, non, c'est bon. Malembe, doucement. Yo, Malembe, nanou. Puisque ça le ma papa Janvier non ça le ça kaya bo ba tiango ti ba tiango na mesa on lève toi ah yo quoi papa c'est là nous yo na nous c'est quoi le problème ndaza boy oui c'est bango ba mo trikinga donc ba yepena jomo ba mona ni chez bango na mère na bango kuna et puis doucement. Merci à toi. Doucement. Maman na bango, na père na bango. Mais chez bango nyoso wana. Bandimi pe na babali sa pousa. Chérie, va vérifier. Un jour nini Prisca. C'est que tu as tes amis na fingi famille na bango. Eza infraction mon cher. Eza infraction Malembe mon cher. Afingi. Malembe obi. Malembe. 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 Nabi écoute. Malembe. Non. Trop c'est trop. Bon, mon bébé, sa carrière politique, nana. Mon cher, attends. C'est là, nous. Un futur ministre, bah, mon abaninga na ba voyou. Ça, c'est ministériel. Vous êtes des voyous. Mon cher, moi, je suis diplômé. Non. Par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis. Et sa grâce envers moi n'a pas été vaine. Oh, merci Jésus. Nafuteli yango mbongo te ngolo ekuti ngai ekuti ngai bisika nakana te nazweli yango facture te ngolo ekuti ngai na tango nakana te